Peuple ensemble, nous sommes dans le col d'Orphelin. Orphelin l'a cassé or et l'a cassé vie. Orphelin l'a capable de faire ça. Orphelin qui t'a cassé ensemble. Tiens Joseph, tiens mon pote, Pharaon, l'autre, c'est qui m'y a d'abord ma foudre. C'est qui m'y a d'abord ma foudre. Pharaon, Joseph, aïe, aïe, bise mon conzi. N'a qu'à t'en bon col, te causan à 7 ans, bise mon. Peut-être que vous en avez 7 ans à passe. Le col a tous en bongo. Toi, y'a pas de bon papas. Y'a pas de bon papas. Quand vous êtes là, c'est là une semaine. Peuple ensemble, ma porte qui Joseph venait à l'église. Joseph a eu un commandement, en cassé mon papa pendant 14 ans. 7 ans, il n'y a pas de 7 ans, il y a 17 ans. Joseph a eu un commandement. Il y a un peu de lingo, ça va. Ça l'est fort. Il y a un peu de la malade en Zambé. Il y a un peu de la malade en Zambé. Et c'est moi en Zambé. Il y a un peu de la côte de la carte à tout. Il y a un peu de la carte à tout. Il y a un peu de la carte à tout. Il y a un peu de la carte à tout. Il y a un peu de la carte à la carte à tout. Il y a un peu de la carte à tout. Il y a un peu de la Car Dieu a aimé le monde, il a donné son fils unique, afin qu'il croit en lui, ne périsse jamais qu'il ait la bénédiction. Le col en Zamba, il a qui m'a béni. Le col en Zamba, il a qui m'a béni. Après ça, qui m'a mon pas les kids. Pour te voir, ma conduite, il a eu, ma coupe de casse pas avant moi. Il a eu une vie, il a eu, il a eu un peu de temps, il a eu un peu de temps, il a eu un peu de temps, il a eu un peu de Peuple dans la paix, il y a des familles qui ont été églises. Dans la paix, il y a des gens qui ont été églises. Na Golokota, na yebi yoni na kolonga na zela makila na Yesu. Me yamba Yesu lokwa mukozwa ubeke. Na zela koni makoma pele seko na yebi. Okomo na bola, ese ngopeki ni abo zambe. Ebeba komuna ina kaka bina. Be zala kati kwa bonde la ka. Kwa bonde la ka. Sima kama kana shirabi na kwa kwa. Yo bana zambe, yoni na kwa evoke. Moko la mukina tomba lelo. Kala be fondation na yebi. Koko pesa nga mbogo e. Me azobi be nga kretien. Na ki kretien na yo. Ese pesa. Yo bele la ka Yesu te. Bele la ka Yesu. Na kata mukana shirabi. Yesu.
pesa kango na église pa bongisa ta église esa dim ya batoyo balinga kazambe esa sacrifice ya batoyo balinga kazambe et na tongo ya lelo tokana e komona nisi ko te yesu nda tele misi biso na nisi ko lokola yesu alekaki na nzela mokaka ta na tongo ya lelo yesu aleki na nzela na yo na vi na yo esa na moto moko azosala mosala moko tanenga za koloba mosala na osala d'ailleurs esa kaposa na ngate mosala na osala na linga kango te ngana kana ekoza na poto ngana kana ekoza moto monene kosuka nde ntango mosusu ezotili na ngai nasala mosala me nakoyebisa yo mokolo oyo osukaka na francais balobaka ete il n'y a pas de son métier il n'y a que de son de gens mosala bozoba ezalaka te ezaka nde na sorte ya bato ndakisa mosala bozoba ezalaka te mama oyo azoteka mapoi moto oyo aza na boulangerie siba kobenga epatron mais l'économie na yo sombe pa kosinga yo un jour en casse dépôt babenga yo mpe patron nde nazoyoso na tombo lelo mosala bozoba ezalaka te nde zambe azolinga kotombola moïse zambe azotuna moïse oza na nini na maboko na tongo lelo zambe akoza na posa kotombola yo mai zambe azotuna na tombo lelo oza na nini na maboko mosusu aza koloba ke yebisa tia nzambe ke naza na mosala oyo napingaka mosala bozoba oyebezaka na moto moko amilakelaka mabe na nzela ya maloba na nzela maloba na yo moko omilakelaka mabe na nzela maloba na yo moko okomi tombola tombolaka mosala na yo lobaka nzambe merci po osepelaki kopesanga mosala okomona bolamu tombolaka mosala na okofingaka mosala na yo te okomona bolamu esengo mpe kimia bonzambe ebalolenga kolanda yo nzambe apambola bato moko mibale esika mesala etikala kosalela nzambe sacrifice na kati ya mokana psalm 41 iloba na nzambe eza koloba ete elelom qui s'intéresse au pauvre au jour du malheur le ténèbre la délivrera esengo na moto atalaka babola mokolo ya mpasi na ye ka nzambe na kokonaa nzambe apambolona 7000 nayebi obebisa na église po olobaka ete nzambe soyo pambola ngai na nzela paster oyo nakopa na kotia dime yo obebisa me na tongo ya lelo nzambe apambola yo atayemiliaaambe akomoloba nzela oyebese esuka me na lipamboli nzambe akopambola yo sikala kolongola dime kenda ta luka baofelin lukata bato moko na prison lukata bato moko na hôpital liesa bango salisa bango esengo mpe kimia bonzambe ebalolenge ya kolanda yo peuple na nzambe nasukisi na ngao bato balingi kobomba liloba na nzambe simba liloba na nzambe na kati ya mokanda psomnona te liloba na nzambe eza koloba ete celui qui demain sur la bumbi te o repose à l'ombre du tout-puissant oyo abomami na se loboko eleki nguya abomami na se ya bolingo ya bonzambe avocat juste de jésus aza na esiko aza capable ya kokatelo likambo po mama na se liloba na nzambe esengo mpe kimia bonzambe ebalolenge ya kosunga yo yo moto oyo opusanaki mpo na koyoka liloba na nzambe bondela tika mokolo na maboko na nzambe esengo mpe kimia bonzambe ebalolenge ya kolanda yo nzambe ya samuel nzambe ya ane na tongo ya lelo alanka sekat aza nzambe na yo tika na témoignage ya malamu na koleka mabali sika oyo nayebi afela bui ya lebo ta na se ya mbula oyo ntango mbula ekotila okutana ntango malamu esengo mpe kimia bonzambe ebalolenge ya kolanda yo eternele monberger jene mankere yo aza mobatiai na ngai nakozanga eloko te yo moto nyonso otelemi na esika oyo na susi na motema na likambo oyo ezotungisa yo yo aza mobateli na yo nakolungwana nga na esika oyo otila na témoignage bondela na ngai eloko tika mokolo na boko na nzambe ntango mosusu ozaki na baproblème eza kotungisa yo loba nzambe ya solo soki ntongo etani mbula eza kobeta eza sini ya kolakisa bokati mpe bolinga bonzambe na yo epossible mpana ezalaka te yesa nzambe asunga yo soza na malade ebele baza na malari ezanga kisi ebele baza na baprobleme ezanga solution yesu nzambe apesa solution asimanga mpe na bondela to balolenga kokabwana yango ntango nazoyemanzembo bato bakobondela bakomona bolamu esengo ya bonzambe ekolanda yo tika na témoignage ya malamu nakoleka na ngai na esika oyo aposo de balekolela kasa mpe kasirane moyoki ya losambo yaya yoka losambo ya pepe na yo moyoki ya losambo yaya yoka losambo yawe kumama kongola banzela bakato bazangaki kotosa liloba na lipambo ye yawekumama bongola banzele batatola elonga yawekumama bikilisa mala tika nzambe apambola yo makona ngeni ataki na esika oyo pamba te lokwa makona ngeni ataki na esika oyo koleka na ngai na esika oyo otila na témoignage ya malamu esengo mpe kini ya bonzambe pe balobeni yakolanda yo solo natiki peple oyo baboneli na te ya puissance ya bokati ya bonzambe na yo pambola kungola nzela peple nelaka moko na koleka na ngai na esika oyo témoignage ya bonzambe na yo etika na kati ya bi na ye oyo na obina oyo nalobi te nzambe yo yo ekikolela na bango kongola banzela na bango kongola nzela na ngai na kokende
Bambola ngai, na tiato le longa. Et c'est mon père qui n'a pas besoin de nous. Et voilà le lenge à Colanda. Notre père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, Seigneur, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre père quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous sont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, Seigneur. Délivre-nous du mal, car c'est pas toi, par seul. Mais la puissance et la gloire, toutes les siècles et les siècles. Amen. Amen.